Shalom, shalom, libota na nzambe. Na ye lisusu na nzela na bilili na internet. Kopambola ndeko moko. Kopambola ndeko moko. Oyo azaki na besoin ya Yesu Masiya. Parce que Yesu nde bon moi. Yesu yende nyonso. Yesu yende le chemin, la vie et la vérité. Tikete kimia na nkolo eza na bandako na bino na nkombo na Yesu. Ngai ndenge boyebi ngai Mama Chantal Mankoto. Na yelu sulelo kolobela bino sur la nature de Dieu en nous. La nature de Dieu en nous. Ndeko na ngai nzamba pesi malobana na munoko na ngai parce que pona kotalisa ete batu mingi bazobosana bazosala kaka oyo ezali na nature kaka humaine. Oyo ezali kaka nature moko. Mais na webisa yo ke nkolo na biso Yesu Masiya tango yaki na mokili azaki lokwa na deux nature. Ayaki na mokili na nzela na moto abotamaki na nzela na mwasi wana c'est la nature humaine parce que abotamaki lokola moto nyonso. Mais ezalaki na nzela ya bosana ya mwasi na mobali te. Mais quand même na ndenge azaki na mokili aliaki pe atambolaki asalaki nyonso tant que moto azaki na nature humaine. Ya makomi na nzambe zoloba eke Dieu Yesu Masiya azali 100% homme, 100% Dieu. Nature na ye ezalaki bongo. 100% homme, 100% Dieu. Cela veut dire dans mokili azaki pe lokwa mutu nyonso. Asalaki pe makambo nyonso mutu azalaki nango. Malgré que asimbaki na kota masumu te, mais abade ko vivre pe lokola bato asekaki aliaki atambulaki lokola nga na yo. Mais kosekwa na ye wana ezali la nature divine parce que asekwaki na nguya molimo santo parce que liwa ekoki kolonga esprit ti. Esprit ezali makambo mosusu réservé ka na nzambe ye moko. Omoni même yango makomi na nzambe zoloba eke l'homme ne vit pas seulement de pain mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Nzamba yebi eke biso bato na ndenge toza na mokili toza na besoin kolia toza na besoin kotambola toza na posa kolia nyonso kasi wana ezali la nature humaine eza na posa wana. Kasi molimo eliaka bafufu wana te eliaka biloko nyonso liaka te eza na posa liloba eza na posa ya esprit. Ndeko na ngai Ephésiens 0 koloba biso mukana na Ephésiens 0 koloba ke soyez les imitateurs de Christ. Lokola Christ azalaki na deux natures tango azalaki awa. Donc biso pe faut tozala exemple na ye. Tozala pe na nature oya Yesu Masiya. Toyeba kobongisa surtout oyo ezali ya molimo. Parce que en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Ce n'est pas la chair mais c'est l'esprit. Tokotanga nana mukanana 2 Corinthiens 5 17. Bible zolobani 2 Corinthiens 5 chapitre 5 verset 17. Bible zoloba si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes sont devenues nouvelles. Si quelqu'un est en Christ, mutu atanke azana na nature humaine soki aye na nkolo Yesu akomi kat na ye vie na ye changera parce que akomi na nature musuku la kopesa nature na ye akopesa ye nature na ye o eza différent ya nature ya masumu parce que la nature de la chair ezali nature ya péché ezali nature oyo ezala bolembu. Bible zoba que la chair est faible mais l'esprit est bien disposé. Tala nature ya bonzambe kat na yo. Yo zali kosala mingi nature nini bongisa mingi nature biso bongisa mingi ba nature o ezali humaine la nature corporelle nature o ya nzoto ekopola nango nzoto o ekokufa ekozonga eutaki na mabele ekozonga na mabele kasi molimo ekozonga na mabele te ekozonga epa nkolo soki yo moto saelaki ye malamu oyebaki lokwa mokonzi mpe mobikisi Seigneur âme na yo ko se reposer na kimia Nzambe ya kozala na yo. Kino tanga oya kozala susu église na ye. Okozala parmi ba oyo bakozala susu enlevé. Oyo tokokuta na suna Yesu wana oyo toyokaka. Tokomona ye boye face à face. Kasi lelo yo Nzambe azali kotiake azali ko interpeller ke to sala mingi nature oyo ezali divine. Nature divine. Nature divine ezali nature ya masumu te. Nature divine ya bonzambe nanu moko ezani tokoloba quelque ezali la sainteté.
Nzambe na biso tosalelaka azali saint. Alingi ba o bazali kopusa na pembe na ye bazala saint. Ndeko na ngai. Bible ezoba que soyez saints comme moi je suis, comme votre père. Ozali komona ke nature oya bonzambe ezali oya masumu te. Ezali oyo azali kotambola na pureté. Azali Bible ezoba que cherchez la sanctification. Cherchez la paix et la sanctification avec tous, sans lesquels personne ne verra le Seigneur. Bible dit notre corps c'est le temple du Saint-Esprit, là où Dieu habite. Nzambe azali saint. Nature na ye ezana ki bon santo. Totika vi oyo ezali ko bima biso na distraction. Totika ba vi oyo ya mokili ko bima biso nulle part. Toluka vi oyo ya bon santo, ya kotanga maloba na Nzambe, ya kobanga maloba na Nzambe, ya kotosa. Nature divine ya Nzambe. Nature divine ya Nzambe mususu ezali nini? Eza l'amour. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle. Amour ezali nature bonzambe. Satan a posé la nyonso mais amour azaka nango te. Amour eza réservé na Nzambe, eza nature na ye. Biso pe lo to zoba imitateur na ifo to zala amour lokola Christ. To zala amour. Bible dit dans 1 Corinthiens 13 que l'amour ne soupçonne point. L'amour n'est point envié. Tous ont amour. Lokola Christ alinga mokili, lokola Christ alinga nga na yo. Ezali moko ba fruit de l'esprit. Tous ont amour. Nature divine mususu ya Nzambe eza vie ya pardon. Vie ya pardon. Ezali pe la nature divine de Dieu. Parce que quand on a biso makomi na Nzambe elobake, il pardonne toutes sortes de nos iniquités. Ye alembaka kolimbisa biso tato sali mabe ndenge nini alimbisaka biso. Biso pe nature bonzambe ezala kati na biso la nature divine. Ya koyeba ko pardonner bande. Ya kozala motema moko munene ya ko pardonner. Ezate tolobaki e masumu wana sala kinga bona ko pardonner jamais. Nzambe otondimela azala motema munene na pardonaka. Na mukana na Psaume 103 verset 3 ndenge to koloba wana ke il pardonne toutes sortes de nos iniquités. Biso beto ba kopé ko pardonaka bande ko na biso. Ata kwa sali o mabe ndenge nini limbisa. Ko kontele lisusu mabe o te le kaka lobandi ko rappeler yango. Wana eza amour te. Il faut te pardonner. Pour la mokili awa, ndenge ba couleur eza différent. Bat na bato pe bazala na ba caractère na bango. Bat na bato bisika bato bazali toujours ba problème ezalaka. Toye ba kolimbisa, to luka kimia na bandeko. To zala ki to luka kimia entre biso na biso. Parce que le pardon, Bible dit que le pardon libère. Tant yo ozali ko pardonner te, eza lokola ke ozali bloqué quelque part on dirait ozaka na prison. Mais tant que vous allez pardonner bateau, et ça le là, au bima yomo d'abord na prison. Tant que kangi mot na moté, mais ça le là yopo mi kangi na kat na prison. Mais tant que limbi, c'est ça le là au bimi na kat na prison. Ndeko nangai, voici la nature de Dieu. Nzamba linga ko lobelanga na yo lelo. La nature de Dieu, la sainteté. La nature de Dieu. Où est allé le pardon? La nature de Dieu. Où est allé l'amour? Ndeko, ceux qui tozangi yango to senga nkolo ya kopesa biso. Tozalaki wana kolobela sur la nature divine de Dieu parce que nkolo atiaki ete tomonaki ete bungaki mingi totikelaki mingi na nature oyo ezali kaka humaine mais tobosanaki oyo ezalaki la nature divine de Dieu. Yango wana tozonga na nature divine yango nde eza motuya. Tozonga na nature divine ya Nzambe yango nde ezali n'importe makasi pour na bomoi na biso ya siko pe na bomoi na seko. Tika ete nkola pambola bino ezalaki moumbu na bino Mama Chantal. Tout le monde a une Merci.